What have we done? Cuisine Yannick TV nde Neti nga mobali na nga bo aza musicien, c'est pas dit que makambo nyonso ya Noël asaka nasepelaka nango, non. Nakoki mpe koba ah ya Noël tika no kosala boye ko mais ye azotalisa oke mosala na ye esengi fo asala yango. Neti mobali na nga, il aime faire parler de lui. Eza makambo oyo alinga kosala mpo bato balobela ye. Nga nakoya kaka koempêcher te, nakoba ah ya Noël tika nanu boye ko ah ya Noël, mais ye alobi ke ye azomona yango ezali bien mpo na mosala na ye. Sikoyo nga naya kaka wana ya Noël nalingi boye te, tika boye ko. Lokola na ndako na nga tozala na chambre na biso moko ya prière, mokozu naswanisi ya Noël, abimi mbango, akimi, ake na chambre ya prière. Nakesi sikoyo nga moko natikali sikoyo, nayoki pasi bandeko na nga, nayoki pasi na bi e Nzambe, nini etindi ngai naloba boye ko mobali ya bato akimi na chambre? Bandeko na nga, namonaki ke oui na obi Saint Esprit eza binaka ke non, mapato osali mabe, olobi mabe. Etake mwasi akomikisa, asalaki nini? Nake malembe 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 malembe, nalandi ye na chambre ya prière, nakuti ye akor na chambre prière. Tozalaka na matela, tozalaka mpe na mwa badrap, bacouverture. Namoni ye sikoyo afiniki yango, nabenzi yango ngabi ya Noël, ya Noël okimi sikoyo na chambre kwani? Tika ngai navaa na ngai ya naboyi nakolala nde nini, bato bande koloba nabi te. Pardon ya Noël, nakoloba su te, ezonga na chambre, nakoloba su te. Api azongaki mpe nakomprenaki ke ah, te soki nalobi mwana mobali ya bato asalaka deja mingi na ntongo, fo alamuka, il faut akende répétition, deja nakodéranger ye pongi. Natiki ye, azongi na chambre, nalobaki lisusu te, nalukaki kimia nga moko. Mobali nyonso alingaka mwasi na ye azala fière na ye. Mobali nyonso alingaka mwasi na ye akumisa ye. Mobali nyonso alingaka mwasi na ye abetela ye maboko. Surtout ata soki yo mwasi omoni ke mobali aza na erreur, omoni ke mobali makambo akosala na moment wana, pesa ye respect na ye, kotalisa ye te ke ozominimiser ye. Combien de basi bazominimiser mibali na bango na miso ya bato? C'est pas dit que il faut tondima makambo nyonso mibali na biso bazosala ya mabe, non. Mais eza na makambo mosusu eza na pouvoir na biso basi, tokoki kochanger bango, tokoki kocorriger bango. Mais mosusu ekomelaka biso baproblème ntango ozolinga kocorriger ye, ntango ozomema bacritique wana, ye azomona neti akomi inférieur pa na yo. Alors ekoya komemela bino désordre na foyer, ekoya komemela bino baproblème. Alors tika yo, luka kimia na yo. Kolinga te bato, basi mingi tokóma koluka kosepelisa bato, ekoclasser yo na hein, oswanisaka toujours mobali na yo. Ya na ye nalamuki Donc il faut ozala na façon naza live. Donc c'est ça, bandeko na nga, baacte oyo ozoposer, baacte oyo ozoposer, baréaction na yo, bandeko na nga, ekoclasser yo na catégorie moko. Bolimbisa yo na etika moto na obimisa. Bandeko na nga, façon oyo ozolobela makambo na to bacritique, bakoki koclasser oyo na catégorie ya bato balingaka toujours koswana pambapamba, na bato balingaka toujours koloba koloba koloba. Mwasi obima, soki obandi koloba e, bandeko na nga, ngai nazalaki so nabandi koloba, mama na ngai ye bandeko nga déjà de nature nalobaka na ngai, naza hypocrite te. Mais koloba na ngai, façon ngai nalobaka, naza mpe na manière na nga oyo nalobaka nango devant mobali na nga. Ntango nalobaka devant mobali na nga, nayebaka aza mobali na nga, aza mokonzi na nga, aza chef na nga, nakoloba avec douceur. Mais koswana, soki yo mwasi mobali ozoswana, eza mpe na façon oyo bokoswa mobali nango. Sikoyo soki baye neti ngai ya Noel akokalinga nde koloba te, soki kaka nabandi kaka moko, akimi nga déjà, po ayebi ke nakobombarder. Donc soki nabandi, bandeko na nga, sikoyo soki omoni bongo, fosani faut changer. Ngai, bandeko na nga, lokola na ndako na nga tozala na chambre na biso moko ya prière, soki kaka ya Noel acomprendre ke nasi nabwaki moko. Ayebi ke ya mibale ntango ekoya lokola ye alinga loloba te, omona kimi mokosu tooswana ya Noel eh, tobandi eh, akokaka nde koloba te, nazolobisa ye wana afedoko eh, sikoyo akimi ngai akokota na chambre ya prière. Sikoyo koswana mpe bongaka, bozoswana na motu fara fara, soki moto akimi yo boswana ndenge sikoyo na vraiment eh, sikoyo nakoma kosala soki naswana ya Noel, soki naza mpena na besoin ke ayoka ngai, toswana mpenza do toyeba nazwaka sikoyo nasi na comprena ye, nakangaka deja chambre, nazwi fongola, nasimbi mpo nayebi ke akokima ngai. Oyo nazali nango besoin naloba, anakoloba te. Mokosu naswanisi ya Noel, abimi mbango, akimi, ake na chambre ya prière. Nakesi sikoyo nga moko natikali sikoyo, nayoki pasi bandeko na nga, nayoki pasi na bi e Nzambe, nini etindi ngai naloba boye ko mobali ya bato akimi na chambre? Bandeko na nga, namonaki ke oui, na oyebi Saint Esprit ezalaki nanga ke non, Mapato, osali mabe, olobi mabe. Etake mwasi akomikisa, asalaki nini? Nake malembe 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 malembe, nalandi ye na chambre ya prière, nakuti ye akor na chambre ya prière. Tozalaka na matela, tozalaka mpe na mwa badra, bacouverture. Namoni ye sikoyo afiniki yango, nabenzi yango ngabi: "Ya Noel, ya Noel, okimi sikoyo na chambre kwani? Tika ngai navaa na ngai ya naboyi, nakolala nde nini? Bato bande koloba." Nabi te: "Pardon ya Noel, nakoloba susu te, zonga na chambre, nakoloba susu te." "Te, naboyi, tika ngai nalalawa." Ngabi: "Ya so ya Noel, nakoloba susu te." Nabonde, nabi te, nakoloba lisusu te, nalaki yo mpenza, nakoloba lisusu te, nakoloba susu te. Banolaka atelemi na tikanga na bana nga kaka, tikanga nalala. Ntango akozonga su kuna, ntango banda su koloba, ngabi te, nakoloba lisusu te, papa, pardon, zonga na chambre, naloba su te. Api azongaki mpe nakomprenaki ke ah, te soki nalobi, mwana mobali ya bato asalaka deja mingi na ntongo, falamuka, il faut akende répétition deja, na kodéranger ye pongi. Natiki ye, azongi na chambre, nalobaki lisusu te, nalukaki kimia nga moko. Pour vous dire que makambo mosusu okoki kosala, okozala mpe na batension na bien, mais ntango mosusu façon oyo utiliser esepesa motu te. Obie bandonanga nga nakoma kodoser. So nayebi ke so mpenza nalingi napesa moto nga moko mpenza, nabima lelo mpenza nde nakoyokanga omoi mpenza tokamatani. Mais so namoki mpena te na exagéré, na kiti. Bandeko na nga, mpo biso moko basi toza na façon oyo tokoki kosala ke likambo so omoni okokoswana nango. Bandeko nanga, eza makambo mosusu aye okoswana te, okoluka mpe bajuge baya te. Kaka façon na yo mwasi, ndenge ozolinga koconduire foyer na yo, ndenge oyebi mobali na yo, omona mobali wana kosha. Bandeko na nga, kovanda na mobali lokwa awera, bandeko na nga, hein? Bato batika na banostalgie, bato batika na baimagination. E Wera wana mpenza, Wera wana mpenza, Mapata mpenza, Wera wana mpenza. Bandeko na nga, aza mobali nako nde bamikolo babaka mobali okomela ye mbondo te. Me ndeko na nga, eza na mibali fo omela mpe mbondo bazali par rapport ya yo moko otali, oyebi mobali na yo mpe otali obi non, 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 non. Bandeko na nga, il faut yeba koéduquer mobali na yo, kocorriger ye. Oza na façon olingi kochanger ye, na brutalité te, na maloba ya bacritique te, Bandeko na nga, o Nzambe, makambo mosusu tolingi te parce que bato mosusu batransformaka makambo. Donc tozo nazo, en tout cas nayebaki Saint Esprit pesanga maloba oyo nakozala nango facile ya koloba pour ne pas bandeko mosusu batransforme. Alors yo mwasi, kolinga te mobali atia na catégorie ya bato baswanaka pampamba, na bato oyo bazalaka toujours désagréable. Soki mobali no déjà komomona yo désagréable, mobali akomi kokima yo parce que olingi kolobaloba. Ndoo nanga, eza na basi mosusu oyo alingi koloba, Ozoconfondre ye na mobali, ozoyeba te soki aza nani. Ndeko na nga, mibali mosusu balinga yango basa makelele te. Mibali mosusu balinga ata oza nini, kaka makelele wana nde oya kosupporter na ye te. Alleluya! Oyo Nzambe aza bien. Donc bacomportement na yo, baréaction mosusu yo kosala, hein? Baréaction mosusu mpe eza mpe na basi mosusu, baréaction mosusu eza inconsciente. Donc azosala makambo, mais na conscience na ye azoyeba te kazoagir mabe. Makambo mosusu mwasi azoloba, ye azokasaka azoloba malamu, mais ezosonner mabe na matoi ya mobali. Yango wana banda toujours na bato ya délivrance, tolukaka kaka délivrance oyo tachasser badémons, délivrance. Même langage, même langue oyo bazwela yango délivrance mosusu, Satan akobebisa kaka langue na yo, monoko na yo. Donc ezala kaka soki elobi, elobaka kaka mabe. Soki elobi mosusu, mobali mosusu okoza kitoko yango ndeni, mais monoko na yo kaka wana, mobali akokima yo. Yango faut même munoko oyo faut tozula yango délivrance. Alléluia. Oh Nzambe na biso aza bien. Nazo na nasisa ba idée na ngai. Bando na ngai. Munoko na yo kaka comportement na yo pe ekoki kokimisa mobali na yo. Eza ba comportement mosusu okoki kokende yango mpa Nzambe lokola péché, osengeli yango bolimbisi. Oke mpa Nzambe lobi Seigneur, limbisa ngai Nzambe na ye na monoko na ngai nazalaka toujours na ba langage mabe, monoko na ngai ekimisaka mobali na ngai pembeni na ngai. Nzambe, confesse yango lokola lisumu. Confesse yango lokola lisumu. Mpe Nzambe akoyoka yo. Nzambe akoyoka yo, akokangola yo. Bano na nga, yoka ti soki lelo à cause ya munoko na yo mobali oyo akimi yo, mobali oyo okozwa ya mibale akovanda na yo parce que eza même défaut, eza même péché oyo okometaka tout le temps. Obanda kokomettre yango, obanda kokomettre yango kaka. Il faut des fois aussi biso moko mpe ntango tozokritikaka mibali na biso, toyebaka mpe badefo na biso, bacomportement na biso oyo tozomona ke ekangami biso lokola lisumu, tosengela yango mpe Nzambe pardon, tosengaka ke Nzambe mpe abongisa biso. Tant tozolela Nzambe bongisa mobali na ngai, senga mpe Nzambe abongisa mpe yo. Parce que soki eza toujours kaka les mêmes défauts, ou bien yo mwasi ozalaka na maîtrise te, yo mwasi oyebi kosupporte te, yo mwasi oyebi koma kovanda na mobali na yo te, ata otiki ye oke kuna obanda kaka kotika kotika parce que eza toujours les mêmes défauts oyo eza koaccompagne yo na vie na yo. Et puis makambo nyonso nde nauti oloba awa, makambo eza na charge na biso te, makambo ezali charge ya Nzambe. Charge ya Nzambe. Bandeko, soki mobali azolinga kosala makambo na ye mosusu, okoki omoni opekisi ye une fois, deuxième fois, troisième fois ekomeli yo source ya conflit, tika ngai. Et puis faut kolinga mobali azala l'aise, azala na liberté na ye, avivre liberté. Neti nga mobali na nga bo aza musicien, c'est pas dit que makambo nyonso ya Noël asaka nasepelaka nango, non. Nakoki mpe koba ah ya Noël tika no kosala boye ko, mais ye azotalisa oke mosala na ye esengi fo asala yango. Parce que les musiciens, eloko nga na comprendre, artiste nyonso, bon, pas artiste, neti mobali na nga, il aime faire parler de lui. Eza makambo oyo alinga kosala po bato balobela ye. Nga nakoya kaka koempêche te, nakoba ah ya Noël tika nanu boye ko, ah ya Noël. Mais ye alobi ke ye azomona yango ezali bien mpona mosala na ye. Sikoyo nga naya kaka wana ya Noël nalingi boye te, tika boye ko, ya Noël bafanatiki na yo bazo. Sikoyo nga nakoloba mpo nasepesa bato to nakotika ye asala makambo ye, parce que ye alingi kofaire parler de lui. Eza makambo mosusu akoki kosala yango selon mosala na ye, ata esepesi ngai te, mais nakotikela ye liberté na ye. Makambo mosusu akosala nakoba ah, ata napekisi akotika na ye te, mais Nzambe yo moko oyebi ndenge ochange ye. Alléluia. C'est pas dit que il faut tondima makambo nyonso mibali na biso bazosala ya mabe, non. Mais eza makambo mosusu eza na pouvoir na biso basi, tokoki kochange bango, tokoki kocorrige bango. Mais mosusu ekomelaka biso baproblème ntango ozolinga kocorrige ye, ntango ozomema bacritique wana, ye azomona neti akomi inférieur pa na yo, alors ekoya komemela bino désordre na foyer, ekoya komemela bino baproblème. Alors tika yo luka kimia na yo, kolinga te bato. Basi mingi tokoma koluka kosepelisa bato na mpe kosepelisa. Tu fais toyeba ke en dehors ya Nzambe, d'abord c'est notre mariage. Il faut tolinga tosepelisa Nzambe. Nakosala likambo te mpo nasepelisa bato, non. Soki likambo mobali nanga azosepela yango te, nakoinsiste. Pourquoi? Parce que soki na insiste, bato bamona ke en tout cas mwasi na ye alobaka, mwasi ye toloki, non. Nazoloba me namoni ezomemelanga badésordre na foyer nanga, fo natika. Nakolinga te nasala likambo mpo nasepelisa bato, non. Likambo mobali nanga alingi kosala te, ube mobali nanga azosala, mais ye moko nazopekisa etake mwasi azoyoka te, nakotika Nzambe azwa le contrôle. Eza te koo mpo nasambelaka nde naza boye. Mama pasteur, mobali nanga siko ndenge aza na aza artiste, ndenge aza na voyage boye, mapata toke na cinéma, mapata toke boye, naboya parce que naza mama pasteur, non. Nakokende na mobali nanga cinéma parce que mobali nanga alingi tokende na cinéma. O te, ya Noe, nga nasambelaka, nakokende na cinéma te, naso nake na cinéma bato bakomona ne mama pasi akoli cinéma. O me nake na mobali na nga. Sikoyo naboya kokende na mobali na nga cinéma mpo bato bamona ke mapata akendaki cinéma te, me nakendaki cinéma na mobali na nga. Sikoyo nasepelisa bato lokola naza mama pasteur, nakokende na cinéma te. Nasepelisi bato, nake cinéma te, me mobali na nga asepeli te, mobali na nga asepeli te. Lobi susu mobali na nga mapata tokende cinéma, ah ya Noe, nga ta kaka nga nakokende na nga te, ah nga nakokende na nga cinéma te. Oh mais naza ata naza mama pasteur, mobali na nga bina akende na cinéma, fo nakende na ye cinéma. Sikoyo. Soki nake na ye cinéma te, deuxième fois, troisième fois, abengi ngai te. Oye nde noke cinéma, obengi, ah, na obengo mpona yo. Soki nabengi yo, oyaka nango na cinéma te, na blessé ye déjà. Sikoyo lobi lobi, par exemple, mobali no sikoyo azali na besoin cinéma, abi: "Ah, soki nabengi Mampata, aoya nde na cinéma te, tika naluka ata mwa fille moko bo accompagne nga." Sikoyo okokondane ye, parce que ntango mobali na yo aza na besoin compagnie na yo, yo lobi ote: "Nakokendanga te, soki bato bamoni nga." Bato bakomona nga na cinéma, bakomona nga na mobali na nga, nasepesi mobali na nga. Eza makambo mosusu biso basi napesi kaka exemple, pas entre parenthèse, eza makambo mosusu tozolinga kosala te, tozolinga koafficher te, parce que o te, bato bayebi nga nasambelaka, bato bayebi nga nateyaka. Oh. Après Nzambe, c'est mon mari. Même Nzambe ye moko alobi: "Femme, soyez soumise à vos maris." Eza makambo mosusu mobali no alobi: "Oui, nakokenda mobali na nga sala parce que asengi ngai." Nzambe ye moko olobaki na ngai na soumise na mobali na nga. Lelo bato nini bakoma kosala makambo mpo basepesa bato? Ozosepesa bato, na kati ya ndako no mobali no aza mécontent. Nani akoperdre? Nani akoperdre? Halleluya! O te, soki na mobali na nga lokola alingi cinéma, soki nake cinéma te, akochanger o. Non, mobali mpe atika yebi: "Ah, mwasi oyo so na bino tokende cinéma." Ninga te, mokosu mpe akokende cinéma mpe yo oyebi te, parce que ntango oyebisa obokende cinéma, d'abord yo otelemela ye, okolinga te, obandi opesa baraison. Non, même ata makambo ya Nzambe oyo, bandeko na nga, même ata makambo ya Nzambe oyo lelo tozokana, baintention nyonso eza malamu. Eza balobi: "Soyez soumise." Mobali okendaka prière, osambelaka na, je sais pas, na église, oui, boza na bitumba na kati ya ndako, boza na bakomba etu. Pasteur apesi programme kuna, soki ya bajeûne, prière, ya baretraite, ya babutu, mais il faut mobali na yo azala d'accord mpo yo okenda baprogramme wana. Il faut mobali na azala d'accord okenda baveillée wana. Il faut mobali na azala d'accord okenda baretraite wana. Lelo basi mingi bakoma koaccepter kaka lokola pasteur alobi na kosala, mobali na nga ko aza droit koboya te. Pasteur alobi toza na prière ya 2 semaines. Oui, pasteur alobi koza na prière ya 2 semaines. Est ce mobali no andimi? Andimi ndolanga ata mpo ata soki baintention yango eza malamu ya koprier, ya koluka elongi ya Nzambe, mais est ce que oza en accord na mobali na yo? Ntango déjà okei baprogramme ya prière ya 2 semaines, ya un mois, oke baveillée de prière, oke soki bachaîne de combat, soki nini yango, tokóma na bamontagne de combat, soki banini, mais mobali no na ndako aza d'accord te. Yo so mobali no oya kosambela Nzambe na yo, aosambela te, parce que azomona déjà ke oza teti, ozoyokela pasteur na yo plus ke mobali na yo. Non, il faut koyokela mobali na yo, parce que mobali, pasteur wana mpe aza na mwasi na ye na kati ya ndako. Mwasi na ye mpe akotosa ye d'abord en tant que mobali. Lelo basi mingi bakoma kokende baprogramme de prière sans ke mibali yango bazala d'accord. Intention ya koprier ezali bien, mais osali yango kiteti epa mobali na yo, okochanger mobali na yo ndeni? Mobali yango akochanger ndeni? Oyo bango mobali na ngai alingaka kosambela te. Non, alingaka kosambela, mais yo oyokelaka ye te. Bandolanga, pasteur akokopesa programme, mobali no andima. Soki aboyi, pourquoi bato toza na bacassette? Pourquoi lelo kutu, Dieu merci, baYouTube ekoma, bokozala mpe na baprogramme de prière, pasteur babino enregistre ntango landango ata na prière na baYouTube. Soki ndenge nini, senga ata sœur moko ou bien frère moko aenregistrele yo, olanda ngo na prière. Yo kosalaki tetie mpa mobali na yo, parce que mobali oyo abi te: "Mwasi na nga, lelo ovanda na ndako." Yo obi te, pasteur abaki lelo tolaa na église, okolaa na église parce que pasteur alobi. Mais mobali no alingaki te, olobi o te, mobali nanga koboyelanga te parce que eza prière. Oui, prière ezali intention ya bien, mais façon okumbeli prière yango ebimi mabe, okozala na kimia te na mobali oyo na kati ya ndako. Mobali yango ata obengi ye jour zo ya kosambela, akoya te. Même pasteur yango akozala bienvenu te pa mobali na yo, parce que mobali no akomona ke pasteur aza koantete yo. Yo mwasi okomi koyokela mobali plus ke ye. Mobali ya mwana neti akomi inférieur epa pasteur. So omoni pasteur azoyebisa yo: "Napesi programme, mobali no alingalinga te, ma sœur, je dois te voir à l'église." Aza pasteur mabe. Il faut ye ayebisa yo ke tosala na mobali na yo, zala na corps na mobali na yo. Lelo basi mingi o te, mobali nanga alingaka ne te, alingaka kutu nake baveillée te, alingaka kutu nakende prière te, nake kaka tia kochanger eh, yo kanisi ozokende baprière na kimutu makasi, ozokende baveillée na kimutu makasi nde mobali no akochanger? Akochanger te. Kuta komona koza teti, oza ko obéir na ye te. Kokamwa te mokosu yo ke ba veillée de prière, mobali abimaka ata bimi parce que ayebi ke na moment wana yo ke na prière, intention ezalaki ya bien ya ko prier, mais ye pas profiter parce que obwaki kotikala na ndako, parce que obwaki koyoka ye, ye pas profiter abimi. Mobali abi bovanda na ndako, soki ko prier na ndako, prier na ndako, Nzambe aza partout. Soki mobali abi kokende te, kokende te, ce n'est pas dit que soki okei prière wana te, programme wana te, oui, akoki koboyela yo prière te, mais ntango apesi yo nzela te, kokasa te soki oke prière wana te nde Nzambe aboyi. Kutu Nzambe akocomprendre ke ah, mwana nga c'est une servante, mais aza soumise epa mobali na ye. Nzambe akocomprendre mpo oluki d'abord kimia. Senga bayela yo bato bakomaka mateya, bakomela yo mateya, soki mpe ezalaka enregistré, bayela yo bacassette. Combien baboyi mabala na bango mpo pasteur alobaki, mais mobali azalaki d'accord te. O te, mobali na nga ochange kaka, mobali na nga alingaka te nakeba veille, nakendaka kaka na motu makasi ti akochange kaka ti mokomosu ye mpe akoya. Nani ayebi soki ozokende baveye na kiteti nde mobali akoya? Okonte kutu tikala na ndako, sambela Nzambe, mobali na yo Nzambe arassemble bino, aunir bino, bokóma na voix moko. Mais kokasa te so ozokeba priere na kimutu makasi, oza na baprogramme ya priere oyo ozokende korespecte, mobali aza nango d'accord te, nde ochange mobali na yo. Nani ayebi soki ke priere yango okoki kosala kiteti nde Nzambe aoyoka yo? Nzambe aoyoka yo? Nani aoyoka yo? Intention ya koprie ezali bien, mais ici nango ezali ya ki impolitesse, ya ki insoumission. Même na ndako kosambela Nzambe, même na ndako kosambela Nzambe, Nzambe atofungoli monoko te, ayebi deja posa na yo. Nzambe, posa yango ezalaki nasambela na bandeko, mais mobali na nga alingi te, mobali na nga permettre te. Nzambe, touche mobali na nga, kei nango na botosi. Mais soki ozosala na kiteti na kiteti, oluki désordre na libala na yo, kanisi na libala otiki désordre, prière yango atoki kolala na se, otandi soki etoko na se 40 jours parce que pasteur alobaki otika ndako na yo, mobali azalaki d'accord te, nde ozwi solution. Au contraire, kutu ozwi baproblème. Mobali yango ata jour mosusu bine pasteur atoke, mosheri nanga atoke na église, pasteur na biso aza. Combien de mibali mosusu barespectaka ata bapasteur na biso te, parce que bazomona ke basi bazorespecte bapasteur plus ke bango. Okosala erreur, oyebi mobali no pasteur, mobali acomprendre: ah, pasteur yango ye oyo asalaka mwasi nanga respecte nga te. Okama mpena oyebisi mobali na yo: eh, chéri, pasteur na biso ye. Mobali oyo bana wana ke na ye wapi? Aoyebi mpe na ke na ye wapi? Yo nde olingi ezala bongo parce que otosaka pasteur na yo plus ke mobali na yo. Il faut kobanda na kotosa mobali na yo. Kosambela eza mabe te, mais soki mobali no alobi programme oyo kokende te, kokende te, vanda na ndako. C'est pas dit que soki okei te nde olongwe kozala mosantu liboso ya Nzambe, olongwe kozala servante de Dieu, olongwe. Halleluya. Nga kutu nateyaka, mobali na nga aboyelanga eloko te, mais eloko akomi koboyela nga beaucoup plus ezali bainvitation mapata te. Ngai ata babenga na banki nakende koteya, il faut andima. Ya Noel, babenga nakende koteya place, il faut andima. Soki andimi te, bandeko nanga, nakendaka te, nakosala kiteti te, parce que naza servant de Dieu. Parce que lui aussi aza komilobela ke non, d'abord c'est un artiste, ata nakende koteya, il faut mpe atielanga mwa bureau na ye pembeni, mwa sécurité na ye pembeni, baaccompagne nga. Ata nayebisi te: ya Noel, naza na basali ya Nzambe, naza na bafayabi te. Combien d'invitation oyo ngai na répondre te parce que mobali na ngai baki kokende te, te mapata ngai na kozala te. Avant okende kuna, fo ngai nazala mpo ngai mo nde bakokamba, nde bakotala. Parce que ntango, c'est vrai, ntango ngai nakendaka koteya na temps, surtout ntango nazokende koteya na bainvitation, bazobenga ngai na baeglise, mobali na nga azalaki toujours koveiller. Avant kutu nakóma na église wana, yesa atindaki ya ye déjà bato ya coulisse: bokende kotala place mare akoteya, bokende kotala nano église yango eza ndenge nini, place yango babengiseli mama eza ndenge nini. Nanokende motu makasi nanga te, parce que naa pasteur mpe soki ayebisi ngai kokende te, nakendaka te. Te mapata kotwana, namoni eza bien te, nayokaka ye, nasalaki teti te. Mais bainvitation nyonso bapesaka nga, napasaka toujours pa mobali na nga. Naseki nga biya Noel, eza na pasteur boinvite nga, omoni ndeni te? Pata zela nano, pata zela nano, na réfléchir, zela nano, totala yango bien. Nayokaka, nakosalaki teti te parce que ya parce que nga eza mosala na nga, non, parce que mokolo mosusu nayebisaki nga bi: oh, ye noyo yo ozo me ngai naza mosala Nzambe, faut babenga nga bi: oui, il faut babenga kokende koteya, mais après toza mwasi na nga, nga mpe faut naveiller likolo na yo. Et puis natosaka. Jamais na répondra na bainvitation soki mobali nanga apesi nga permission te, ata ya mateya. Il faut d'abord ye azala convaincu ke oui, Mapata, kende koteya. Mais soki abi nanga kokende place wana te, nakendaka te. Ata eza makambo ya Nzambe, Nzambe mpe akoteni nga rigueur te. Ayebi ke oui, naza mwasi ya libala, mobali nanga aboyi nakende, nakokende te. Halleluya, nakokende te. Nakenda baprière moko, nasala badelivrance, bandeko na nga. Nakenda baprière moko, koteya na commune moko, nasala badelivrance, bandeko na nga. Ntango nazongaki, bandeko na nga, oh, ngai na baintercesseur, bandeko na nga, tokutani na batake, baretour, bagrippe, banini. Mobali nanga kotia bimapa, tomoni baprière mokenda kosala kuna biso na biso. Nga biteyano eza mosala Nzambe, fo nakende, il faut kaka yabi. Non, te, en tout cas, eh, atombo kaka, eh. Abi na boyi te oyo tosala mosala Nzambe. Sikoyo ngabi ete yano eza yango normal, eza bitumba, tout ça, eh. Alléluia. Donc nakoma koassocie mobali na nga, ata ye aza pasteur te, ata azali soki je sais pas qui, prophète te, mais tant que mwasi ya libala, soki nangi nakende koteya quelque part, il faut nayebisa ye. Soki apesi nga nzela te, nakendaka te. Nakoyebisa mpe nayebisa mpena bapasteur na botosi nyonso: bozela, bolimbisa ngai, il faut nayebisa nani mobali na nga. Mobali na ngai nani apesi nzela te. E bato bainvitaka nga bayebi ke nazoloba vérité. Même ata baémission, combien de bajournaliste bazosollicite nga: mama, tosala émission, mama, tosala émission. E ata ya kolamba, nga bi te, il faut d'abord mobali na nga ndima. Lokola mpe andimaka na ye te, nasalaka te. Nasalaka balive oyo parce que ye apermetaka nga. Nateyaka na live parce que ye apermetaka nga. Soki mpe alobi na nga: Mapata, nangi so oteya na live te, nakotosa ye d'abord ti azonga na raison na ye, ayebisanga susu: zongela koteya na live. Nakosalaki teti te parce que naza servant de Dieu. Non, parce que Nzambe mpe akotunanga babongo sikoyo mpo teya bapate na ngai, fo kaka na live. Purchase your tracks today. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nzambe alola. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nzambe alola. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nkosi na Yuda. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nzambe alola. Mobundeli na ngai, yo nde olongisaka ngai ntango banguna bakoluka.